biso nyonso tu tozongana mpona kosoutenir déjà magazine na biso Tolobela Congo oyo ye moko le président Tchani Mavinga. na salite pour la lobela bino basango olobela te oli dolobela oyo te bati na biso tofanda basala eloko te ezala oyo bimi ezala oyo basala eloko portemono tu akinanga mbali oyo eza ya ngai oyo mibale wana ya kale ya nango mpe ya biso édition oyo epesami na site touristique Pacific Palace. Mbote na bainyoso bozwi libaku ya kolanda magazine na bino Tolobela Congo na biso oyo epesaka bino ba information ya solo tofongola basango na biso ya mokolo ya lelo na elema oyo cour d'appel ya province ya Tchopo na ville ya Kisangani banile élection ya ba gouverneur pour organiser mususu après une semaine. Reportage ya Lydia Ngunza. Jeudi le 19 mai 2022 na ville ya Kisangani ébullition et salami makasi kuna na ndenge ya kosakana te. Pour cour d'appel annulé ba élection ya ba gouverneur. Tony Kapalata azalaki déjà na tête ya province ya Tchopo. Kasi lelo na tongo ya kokamwa ete cour d'appel ayebi na ko annulé ba élection pe alobi ete ba koyeba na ko réorganiser ba élection ya ba gouverneur na province ya Tchopo na sima ya une semaine. Kasi ekozala conformément ya calendrier électoral oyo ekozala publié na commission électorale nationale indépendante ni na bokuse ya kosimba ezali ete information oyo ebimi epai ya moko ya ba député provincial yende mutu ayebaki na ko confirmer yango epai ya presse ya koyeba ezali ete ville ezali na ébullition kobanda mokolo ya jeudi na tongo po élection oyo esalemaki na lolenge esenge banite na yango basengi ete cour d'appel ayeba na ko destituer ba élection oyo po baleka na ko organiser yango lolenge mibeko likondi ezali kosenga biso magazine Tolobela Congo tolobi po eza mosala na biso ya kolobela Congo. Dieudonné Kalouba a cédé marteau naye et pas à Corneille Wasenda Nsongo na cérémonie à remise et reprise. Reportage à Lydia Ngunza. Remise et reprise et salami na cour constitutionnelle. Dieudonné Kalumba a cédé marteau naye et pas à Corneille Wasenda Nsongo. Et salamaki mokolo ya mercredi 18 mai 2022 na kati ya cour constitutionnelle et salamaki entre président sortant na juge Corneille Wasenda o azali ko assumer intérim en attendant organisation ya ba élection pour na kopona président na yango Dieudonné Kalumba ayebaki na ko remercier ba membre nyonso ya cabinet na ye oyo bazalaki en collaboration moko ya malamu tango azalaki na mandat na ye pe ayebaki na ko encourager bango ete baleka toujours na kosala sala malamu pe na positivité nyonso na vie na bango. Kasi ya koyeba ezali ete Dieudonné Kalumba na kiti na ye ya bokondi ya cour constitutionnelle asali kaka inane na ebonga eye. Pe na sima na yango azalaki écarté na tirage au sort oyo esalamaki le 10 mai kolandisama na ba ordre ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi. Biso magazine Tolobela Congo tolobi pe tokoloba kaka. Gouverneur militaire ya province ya Ituri, lieutenant général Johnny Luboya, a lobby liboso ya presse pona mayematali situation sécuritaire ya province na ye. Reportage ya Lydia Ngunza. Na journée nationale ya forces armées ya RDC oyo ezalaki célébré le 17 mai, ministre ya communication Patrick Muyaya ayebaki bongo na ko convoquer gouverneur militaire ya Ituri lieutenant général Johnny Luboya tango azalaki na ba séjour na ye na Kisasa. Ne gouverneur ya Ituri ayebaki bongo na ko présenter situation sécuritaire na province na ye oyo ezali sous état de siège il y a de cela une année.
ayebaki na koasire boye actuellement sur 3 missions oyo bazali na yango pe asignaki epai ya commandant suprême ya FARDC Félix Antoine Tshisekedi ke ye na ba élément na ye na terrain bakozala présent pe opérationnel pona ko consacrer préoccupation na bango na ba localité oyo ezali contrôlé na force négative to pe na ba oyo bazabundisaka Congo. Affirmaki ete phase oyo ezali phase moko ya critique tant ennemi azali na centre ya ba intérêt kasi na yango nde asengi na population pe na ba élément na ye nyonso bapesa ye confiance po ete ekomi ntango ya kozwa ba responsabilité na bango ame pe kozongisa kimia pe komettre fin na ba situation nyonso oyo ezali kotungisa bango pe ayebaki na koloba ete batika kokabola bango po bazali lisusu mingi te basila kokufa na bitumba elobi gouverneur militaire ya Ituri. Magazine Tolobela Congo na biso tolobi pe tokoloba kaka. Population bapesi likanisi pona mayema tali loi électorale surtout na makambo etali suppliant soki azali ndeko to membre ya parti politique ya député. Reportage ya Grace Kabena. Na kolandisa na makambo etali loi électorale o ekaboli classe politique ya mboka na biso surtout na point oyo ezolobama suppliant il faut azala kaka ndeko ya député mwana neve to mwasi na ye azala te membre ya parti politique na ye na likambo oyo mbutu eza ndenge ya deux fois te population oyo avotaka député apesi likanisi na ye pe alobi boye eza normal te eza normal te ata moke parce que toza na royaume te. Nous sommes dans un pays démocratique. Les députés wana biso batovotaka bango bakoma wana na ba grâce na bango te bakoma wana bavana biso. So comment se fait-il que comme maintenant député suppléant na il faut azala membre ya famille to membre o ya parti. C'est normal te pona ngalo wana en tout cas eza mabe makasi bakoti avec tout respect que je dois en tout cas bon meka suko réfléchir. Toza na royaume te na bandeli bien toza na royaume te. Nous sommes dans un pays démocratique, c'est archi faux. Selon moi, si député wana abimi azaki na indépendant indépendant abimi na ndenge na ye akoza mutune ya famille mais soki mutu ya parti politique parce que parti politique mutu etindie kuna en principe ça la parti politique mais soki la tali fait bien na angle moko boye to faire assemblée to perdre muso ba député belé muso c'est pas il y a pas empoisonnement parce que pe boye mutu adinise le moyo loko na adinise loko na pe mona siple na e po ya kufa ya tikala babiloko wana normalement eza pena malamu te que faut un député soko postuler pour la députation suppléant normalement cause la ni mwasi na yo ni membre ya famille na yo pourquoi yo lingi ou bien yo au réjouir kaka na babiloko nyonso na babiloko nyonso na ye moko eza malamu te boye eko avancer mboka te badepute mosala na bango baza mpona mosala ya peuple mosala na bango eza mpona mosala na biso eza mpona mosala ya bamembre ya famille te intérêt na bango bakendaka eza mpona souffrance na biso peuple tosouffrir baotala na minute sociale evandi te toluka tobundala mpona sociale na minute courant eza mabe tobunda mpona courant ezala bien eza te kende baokende totinda bango kuna na parlement mpo batia basuppliant ya bandeko na bango batiaka oza député oza sénateur yo wana lisusu oza esu mutu mosusu ezoboma mboka ekofanse te donc mbongo ezotourne kaka na bapoche na bango na bafamille na bango bongo biso population tosouffrir makasi en tout cas Félix Tshisekedi papa telemela yango biso peuple na yo bakongolais tosouffrir tala badepute esengeli boyeba bokotaka na parlement po population avotaka bino soki bongo te boluka bandeko na bino bavotaka bino na yango population asengi na président Félix Tshisekedi akota likambo oyo po ayeba ndenge nini esengeli ezala biso magazine Tolobela Congo tolobeli yango ewo na Lubumbashi balobeli réconciliation ya bakatange bolanda elema ya Rachel Tobi. Réconciliation interkatangais et salamaki kuna na province ya Katanga na ville ya Lubumbashi. Pona bakatangais balobi ete récite ya Katanga ezali kaka na réconciliation pe baboyi ba de façade nyonso oyo ezali entre bakatangais. Elobi professeur Wit Mulongo. Ye ayebaki na ko invité bakatangais nyonso oyo ba participaki na forum wana pe asenga ki na bango ete esengeli na bango baleka na ko travailler na
sincérité pe baleka na se réconcilier pona ko éviter ba façade nyonso oyo ezali entre bango. Alobi ete balongola hypocrisie po hypocrisie ezali na base ya shit ya Katanga pe ya sociopolitique na espace ya Katanga. Asengi na bango ete esengeli bazeye bana ko respecter sincèrement ba accord pe bazala na respect ya ba accord oyo bango bazali kozwa. Pe asengaki na bango lisusu ete esengeli na bango baleka na kotambola na vérité na kati ya mutualité ya bakatangere pe ba mettre fin na ba division nyonso oyo ekoki kosala ete bana ya Grand Katanga bazala divisé. Pona ye meilleur ami ya Moïse Katumbi, professeur Witu Mulongo asengi na bakatangere ete alobi bendele ezali semoko oyo ezali vérité nde ezali chancelier na bango ya réussite. Biso magazine Tolobela Congo tolobi pe tokolobaka. Chaque le 18 mai, ezalaka journée internationale ya musée. Na Kinshasa pe ezalaki célébrer na musée national congolaise. Reportage à Lydia Ngunzana Grâce Kabena. Na cadre ya journée internationale ya musée oyo ezalaka célébrer chaque le 18 mai. Awa na ville province ya Kinshasa, événement ezalaki makasi pe ezalaki organisé na kati ya musée national congolaise. Ezalaki bongo na présence ya ba notable ebele, ba diplomate pe ba professeur na ba étudiant oyo bayaki pona ko valoriser culture nationale pe patrimoine congolaise. Balobelaki na thème na yango, musée ezali na pouvoir ya ko transformer mokili oyo ezali nzinga na yango. Et bongo directeur ya musée national congolaise ayebaki na kopesa objectif ya activité oyo pe na sens ya événement oyo. Tozali kokundola oyo babengi journée internationale ya musée mokolo wapi tozali kosensibiliser bato banso na mboka na biso mutu na mutu ayeba ete tozali na oyo tobengi patrimoine na biso oyo ezali héritage oyo bakoko batikaki biso oke toyeba mpe kobatela yango malamu bongo na nsima nango tokotransmettre yango na bana na biso mpe bana ya bana na biso mpe mokolo lelo ezali ete mutu nyonso ayebake musée azali na makoki ya kobongola mokili na biso parce que biloko ezali kati na musée ba message au musée azali kopesa ele ba message ya kimia ba message oyo kopesa ete mutu na mutu ayeba ko participer na développement ya mboka na biso donc yango wana mpe tosangani awa boye toyebake musée ezali mpona bato nyonso ezali mpona catégorie sociale moko te ezali ouvert mpona biso nyonso. Ezalaki bongo na ba intervenant ebele oyo bayaki pona ko valoriser culture pe kolakisa importance ya musée ndakisa Eric Mpio. Mosala tosalaka na fondation na ngai ezali to créa bon intended par Lingala, mais pour nous permettre de bakenda na États-Unis, ba descendants de ba bakenda lokola ba pour visiter Congo, bakenda na Sénégal, de bakenda na Ghana, na Nigeria, na Bénin, na Ouida et consorts. Et donc, nous avons depuis la Belé, si la difficulté de Nango, le projet a été soko ye na bango esika ya kokende ba lieu mémoriel esika ba ya visite exacte donc yango parce que l'état a investi ça na ba projet wana yango biso aux initiatives ya ko investir na projet wana et donc pour créer musée et histoire traite des esclaves na esclavage na Tampa mais au-delà de yango il y a ba lieu de mémoire pe kozala ba lieu de pèlerinage ba lieu de commémoration kozala pour que biso mona ntoyo kola histoire ya mboka na biso mais peut permettre pe na bandeko ebele balingi koya baya na peso exemple rien que Ghana na année de retour en 2019 $2 milliards donc 1/5 ya budget na biso ekotaki oyo bambongo ekotaki na économie ya Canada. Imaginez que c'est une sérieuse question eza kaka projet ya biso te mais mboka bobimande pour bénéficier na mboka biso tozobanda et musée institut national musée ya Congo nde ba assurer partie technique on est autant ndako ya musée mais makambo cha na kati faut yeba
ya kosimba ezali ete musée oyo ezalaki bongo créé depuis 1970 pe esengeli koyeba ete mboka etongamaka kaka na bilanga te to pe na biloko mosusu na culture pe na bastati oyo babengi lokola babikeko ezali pe moko oyo ekokontribuaka na avancement ya mboka. Biso magazine Tolobela Congo tolobi pe tokolobaka. Na commune Ntele, précisément na quartier Bibwa, embouteillage makasi. Reportage à magazine Tolobela Congo na biso. Affaire embouteillage comme ça mon ville province à Kinshasa. Tola mukakana embouteillage tola la kana yango. Affaire yango ekoti na quartier Bibwa na commune Ntele. Bota la kutu ye moko colonel akiti na terrain pona kosilisa embouteillage. Kasi yakutana kina makambu na ye. Source ya embouteillage oyo tozomona mikolo yo nzoka nde ezalaka incompréhension ya bachauffeur. Bamisusu baya sans cynique mabe, bamisusu baparke na nzela, bamisusu babombe na nzela. Botala neti mutuka oyo ememakisi ya religieuse aye na ye sans cynique sans problème. Ye moko colonel atie bango maboko. Boyoka bino moko. Moi je suis le fou. Tellement la baba pour na bino pour ça président. Bino de président de la République. On est problème ça. Embouteillage pour que malem. Mais bino ça c'est Tozo senga na bandeko na biso ba chauffeur bobongisa ekumbeli na bino. Ba chauffeur na biso bayebi kutu ata respect ya code de la route te. Botika nanu molimo ya incompréhension pona kosilisa embouteillage. Biso magazine Tolobela Congo na biso tolobi. Affaire katakata ezongi na commune Ntele. Reportage à magazine Tolobela Congo na biso. Likambo kokamwa pe pasi nzoka nde affaire katakata oyo toyebaka kala ezongi na ville province à Kinshasa. Précisément la commune Ntele. Population Ntele basutuka vers 19h bamona plus de 200 katakata bakote la bango porte par porte. Bakata bakoko, ba jeune papa, ba jeune garçon. Ta la fille oya kwe libabe a outi na ba choc accident silité, ba papier lito ineti na film Jésus. Ba sala vrai sabotage ya ko papa batu machete ata kutu na batoire boete. Kasi la police congolaise batie bango maboko. Misusu bakimi bazwi kaka mibale oyo. Marichal 4 tonnes na robot. Tala nzoto ya batu ekomi kaya dessin tonini. Ba uti maluku baye ko papa na Ntele. Ba victime pe colonel bazanga ki malobate na micro ya magazine Tolobela Congo na biso. Problème ekomela biso ezaka bandeko zomona. Assassin wana bakotela biso à peu près 200 et quelques kuluna bande kokota parcelle lina l'autre banze nyonso wana bablokaki yo ozala na nzela ozala na lupango bakuti yo neti ngai ye wana atuna nga lobi olingi bomoi olingi liwa to olingi mbongo nalobi papa yo kutu na age na yo tuna nga olingi bomoi liwa to mbongo yo kabaka mbongo kabaka liwa okabaka bomoi oza nani mbala moko komba zalaki ebele soki 200 na ndamba toni na lupango ye abimisi machette ale avise nde akovise na pare lichette songi ya lichette wana ekotinga mbala moko na kui papa eza kaka mpona bandi oyo bamelisaki biso wana sere na nga na nzela na mangi na partir ba 19 ans totikaka traitement retour na biso na po école catholique na Kimpopo na commune ya Maluku nde kote bagresaki biso bazalaki ebele même namonaka vraiment parce que quand ça azalaki na telefone na monene ye moto abotolaka yango
payer na mona vraiment parce que quand ça chara torche nettoyer comme si na yebié ni na de sera combo na le même jour nga na saki accident vendredi maintenant na zaki na ba piqûre ba komelenga ba injection tango pourquoi lundi wana na pourquoi to vandi na bisi grâce parce que za petit frère na ma ake kotikanga na hôpital na zo traitement mama binombo kene mbango boya kozonga toki na hôpital na zupe traitement na kozonga na musika toki nde mama obelelanga nga na pusani mbango koma pembeni ka boyende bayeba bancercle biso nga na kimi ye ilandi abetinga pat pesanga biloko zango nayebisi batelefone deja bazwaki telefone na nga kande bango nde bazwaki ntango azwi yango nayebisi bazwi telefone a insisté na bino ana eloko apesa suki nde azwa elichete akati nga batongi 7 9 na kati na 4 libanda zaka bakolabore bainformaka biso surtout ndenge bamama ya boye basali c'est tout ce que ça dit collaboration entre population na biso kodénoncer c'est tout ce qu'on peut dire tolobi mingi makambo bakulu neti peti wana mosusu abamba biso mabanga na général a 15 jours en bourse pour attendre le côté en retour. Heureusement, le commandant ville de Kaki a Bambi Bapandi, Jeep Cayenne, par brise. Il y a un autre point. Maloban est à disposition de bateau Bassambisa. Maloban est à la Tinata. Ça sont des intimidations. Bango Baïbi que Congola Banga Papa. C'est pourquoi je ne sais pas. Je sais que les Congolais sont les que les général nan, ne sont pas paniquer. Je suis psychologie à Congolais. Je suis paniqué par Malobane. tozosenga toujours na bakonzi ya mboka modèle ya bato ya boye place na bango ezali pembeni ya population te po bazali ba danger permanent po na population bolukela bango place oyo esengeli na bango biso magazine tolobela Congo na biso tolobi na quartier Bibwa bakangi bamiyibi ya singa courant reportage ya magazine tolobela Congo na biso tozali na commune Nsele précisément na quartier Bibwa ba papa oyo bozali komona na bilili bango nde bazonyokola population ya Bibwa population la muka na tango bakuta bakable ya courant ezate bayiba nzoka ba place ebele côté mususu bayibi 260 mètres ba place mususu bazwi ba 20 mètres nzoka nde courant yango bautaki kotia yango kalate la police atie bango maboko kasi miyibi yango bazowangana moko alobi ye aza na ye chauffeur a moto mosusu alobi ye asombaka na ye na maboko ya bato boyoka bino moko ba victime na miyibi pe colonel ndenge balobaki na micro ya magazine tolobela Congo na biso tozali colonel Baudouin colonel Babisa na ngai mosi ya papa Jean nde bayibi biso singa c'était vers 2 heures toyoki moto moko eleki ngai ayoki moto moko eleki vers 2 heures du matin na tomboli mutu boye na yoka nde moto eleka après quelques minutes omoni ka poko courir katani toyebi kaka ke comme d'habitude courir esali nini ekei nzoka courir ekei te na ntongo naza ya kolala papa azoya kola musanga yo mama bayibi biso courant 260 mètres lelo nake mosala te nazolandelaka na makambo ya singa oyo ya courant ndenge bayibi biso et en plus esika bayibi courant tomoni makolo babotine ya basoda nayebi te so balataka baboti na basoda na butu message na eza boye courant bayetotiango kala te eza courant bc basinga wana eza ya sika bakembisi biso dernièrement kutolanda bango 3 heures bayaka na moto babwakaki lelo totie bango maboko nde ya boye bakebilanga te nga nazokomba moto tokende oyo na ngai biloko ndenge tokomi namoni aumeli nalobi ngai na ifale nakende na bula ndenge azwi ngai nakende na bula tikela ngai telefone na ye lobi te nakokende na telefone na ye te ifale nazongisile telefone apesanga mbongo na ngai nakende na bula ngai nasalaka na makopo ngai nasalaka kopo tosombaka singa toteki tosombi singa toteki
tosombaka towana bato batekela biso basinga bayaka batekela biso basinga courant biso mpe toteka tosomba ntango tosombaka singa lelo ntango babengi nga nde nayaki na verifie bisika basingisa bakonzi ya mboka bolukela banyokoli population place biso magazine tolobela kongo na biso tolobi. Artiste et comédien Ladi Esobe alobeli ECP parti politique ya honorable Paul Bindu Musambali. Sabino Moko Boebi, ECP, éveil de conscience patriotique. Il y a Yemoko, autorité morale, donc Océan Paul Bindu Musambali. Hein? Donc, Bissonio surtout, Tobi Lukunga Mobimba, tous derrière honorable Paul Bindu Musambali. Et puis, Banano surtout à ECP. Donc, Tobi, toujours éveil de conscience patriotique. Tout Tchamaboko. Tout élément, bisogno surtout derrière l'autorité morale, Océan, Paul Bindu Musambali. Sans oublier Pacifique Palace. Bataba problème, batabo kono, et si qu'elles ont encore centre de santé, la santé n'a pas de prix. Que tout ce qui respire loue l'éternel, où que vous soyez, prenez position. C'est le moment de louer les seigneurs. Alléluia. Mambu masobele, tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na bahopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyokanga na yeli bino solution ya solosolo la santé n'a pas de prix epa ya ye moko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenge akosakana te na yo moto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela o problème maître spirituel azali wana mpona kosunga bino na baproblème nyonso onga nazwaka libala malonga te ongai mobali abengananga na ndako ongai kutu basi bapusa na penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te nzoto eza malamu te maître spirituel azali wana mpona bino yo moto oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te maître spirituel azali wana mpo asunga yo nzoto na yo yo mwana mobali ozonga mobali ya solo mwasi ozala mpe mwasi ya solosolo maître spirituel aza mpe wana mpona kotala korendre bino na bataille moko bien raffiné na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko yo moto oyo mwasi to mobali akima yo to bayina yo yo oyo dégagaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali yo oyo ozalaka monoko solo ye azali wana mpona kopesa bino basolution na baproblème na bino wana nyonso yo moto oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi bamaladi physique to mpe spirituel ye aza wana azali kolongola yango onga nasalaka te onga kutu promotion na bulo ezalaka te ongai kutu banda bafandela ngai natelemaka te ngai oyo nakoma na ngai kaka handikape ngai oyo nazalaka so na santa malonga te solution yango eyeli yo na porte ya ndako kotelengana na yo te kokende ni à gauche ni à droite esika mosusu okende okolela pamba mosolo ekei ozwi mpe solution te kasi na cabinet la santé n'a pas de prix mosala ezali kosalama kitoko mosala ata babomba oyo na se ya mai les grands maîtres spirituels akobimisa yo na se ya mai ata babomba yo wapi même si yo batia yo na molangi akopanza molangi te kasi ose retrouve libanda na ndenge ya mystique spirituel yo obiki olongwela makambo nyonso tu oyo ya mabe parce que nzambe asala likolo na se
asala mutu te asouffrir asala mutu te anyokwama. Yo oyo ozali na problème mabota mobali to mwasi maître spirituel aza wana mpona solution. Nzambe aloba mutu nyonso to avivre atinda mwana Yesu Kristu aya kokufa awa na se mwana ne avant ke dalobi je vous donne la paix je vous laisse la paix. Boni boni yo ozangi paix boni boni yo ozangi kimia. En tout cas esika malamu yango yo ozwa kimia. Olingi contacter maître spirituel numéro ezali nango facile benga ye na 099 108 28 10. Tango moso oyoki malamu te 099 108 28 10. Na bino banso porte ezali grandement ouverte. Les grands maîtres spirituels azali kozela bino asunga bino alongola bino ba problème boza nango moto na moto a vivre na kimia na maladie ya bomoto to pe ya molimo ye akobikisa yango. Biso magazine tolobelaki makambo bonde tolinga kolobela tokolobela yango avec énergie parce que mosala oyo ezali kosala kitoko bana mboka bakozwa ba solution malunga eyokani Rédaction ya magazine Tolobela Congo na biso et souhaito ba joyeux anniversaire na Vianney Landu Makindu. Na page rose oyo nde tosukisi basango na biso. Merci na confiance pe fidélité oyo bopesaka biso magazine Tolobela Congo na biso. Soki bosepeli na édition na biso ya mokolo ya lelo bopesa merci na Samzola Meso papa ya libanja soin oyo azalaki na sima ya caméra. Na ngambo ya montage Jardine Nzeza édition na biso ya mokolo ya lelo esimbami epa ya Lydia Ngunza sous supervision ya DG Diani Mavinga. Ngai na bino tokutani mikolo mikoya. Édition oyo epesami na site touristique Pacific Palace. Tolobela oyo te. Ni oyo ngai Diani Mavinga na sali te mpona lukela bino basango.